Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote, napesi mbote na papa Mutombo Sibo, bosa na ngai asololaka bien, oyo asaliki ngai namonana na ndako na bino. Napesi mama Claire mbote na Allemagne, précisément na Bonn, Nzambe akanisela ye na papa Kalambai, Nzambe amona bango. Napesi mwana na ngai na Canada, Janvier Mutambai mbote mingi vraiment, oyo aza na Canada précisément na Ottawa. Nzambe akanisela bino nyonso baoyo bamesana kolanda ngai na Congo Check Check. Nzambe amona bino. Mama Hortense, femme sage, bâtit sa maison, Nzambe azala na yo elongo. Mama Chantal na papa Kabasel, Nzambe amona bino na Danemark. Lelo tozali na lisolo ya lokuta. Lisolo na ngai eza mpenza ya lokuta ya ba jeune fille. Ba jeune fille baoyo bakoselaka bato bana. Bandeko, eza na bato babokola bana oyo baza na bana na bango te. Baza na bato bazwaka mikumba oyo eza ya bango te. Okoki komona obokoli mwana wana aza mwana na yo te. Oza na pasi mpenza, oteli bana mosusu, oteli mwana wana. Ovandi moyen osala eza te. Lisolo oyo mwana mwasi azoloba yango na miso na ngai, place moko navandi. Mwana mwasi wana aza jeune fille. Jeune fille wana aza, baza mibale balandana, yaya na leki. Yaya na ye abota avant mwana moke na leki na ye na mama na bango, ndenge bavandaka wana. Aboti, aza na mobali te, aboti na soda moko boye. Mwana liboso, mwana ya mibale aza na bana misato. Na bana misato wana, leki pe aza na mibali pe misato, batata ya bana wana. Elingi koloba nini bandeko balandi? Fi wana ntango aboti mwana liboso, leki na ye pe na mobali na ye azalaki ayebisi ye ke naza na zemi. Zemi ya yaya wana, ye pe alobiki naza na zemi. Alimwe azomonana te. Ntango yaya na ye aboti, ye aye koya. Oyo nayebisaka yo koyo naza na zemi, naboti. Naboti naza na hôpital. Ntango bazoya na hôpital, ye akozwa rôle moko lokola ye nde aboti. Mobali atali, oboya ye, naboti. Nakosaki ba parents ke mobali aza te, soki yo omonani awawa, papa soki aya na mama ekozala mabe. Yo otika kaka mbongo na kobanda kotinda moto, otika mbongo mpo baye kosalela yo mabe te, mpo bakanelaki ndenge yo opesi nga zemi yango nakimaki. Mobali mpe ayoki bongo na kobanga wana, amonanaka te, ye atindaka kaka moto akei kozwa mbongo. Nzoka mwana wana ya grande sœur na ye wana ezokoba bongo. Grande sœur, mwana wana aza na tata na ye, koto oyo leki na ye mpe abambeli mpe moto mosusu mwana wana aza kaka akei. O mwana azobela, mwana mobali abimisi mbongo. Mwana mobali aye avandi na balabala, azwi kaka mwana yaya wana aye na ye. Mwana mobali asepeli na mwana, mwana na ngai, mwana na ngai, azongisi kaka lolenge wana. Ye na yaya bakokani, me bana wana bazobima bakokani na bango. E mwana alandi ngai, mwana alandi ngai, yo mpe okoloba nini? Mwana alandi mama na ye. Mwana mobali abandi kosupporte mwana wana. Yaya mpe aza na tata ya mwana wana azosupporte ye mpe azoinsiste na oyo kaka mwana na yo akokende place mwana mobali azosalela. Bosali bitumba, bato nyonso bayebi ke abotisi fille wana. Mama na bango ayebi azaka wana. Mwana wana soki abeli, mama na bango akeye pa tata apesi mbongo. Leki mpe azwi kaka mwana wana akeye pa tata oyo apesi lisusu mbongo. Bazokola kaka na lokuta ya modele wana ya mabe. Yaya aye kozwa zemi ya mibale, ye mpe ayebisi mwana mobali mosusu ke naza na zemi na yo. Asali kaka même geste wana oyo aye kobota, esalemi kaka bongo. Pama yaya aza na bana misato, ye mpe bana yaya misato wana aza na bango na mibali mpe misato oyo bapesaka mbongo. Bana wana bana na bango te, bana wana ya mwana mwasi wana te. Mwana mobali oyo ya suka oyo likambo oyo nazoyebisa bino oyo aza mwana toyebi ye. Baza na famille moko pasi oyo oyokaka. Akima mboka oyo akenda na bazango mwana wana asala bilanga azwa mbongo aye kozonga na bayaka akomi kosala mitrai na ye. Fille wana akambeli ye lisusu mwana ya yaya ya misato. Wana yaya aboteli mwana wana mama ye na pasi ya kosakana te. Alobi na boti na condition ya mabe mwana mobali wana na mitrai wana muntu nyonso ayebi bato bazodefisa ye mbongo mwasi aboti na mama ye mu mabe kokoma ote ndenge na boti boye soki bomoni yo bakoboma yo mwana mobali na kobanga wana ye apesaka kaka mbongo fi wana azwa kaka mbongo wana asombaka belwe fi wana azwaka mbongo wana asomba maputa na ye avivraka kaka ndenge wana na bana ya yaya na ye banda ya liboso akosimba ye na liboko akendeleke mobali wana tala mwana akoli eh, minerval wana apesi azwi ya mibale akendekele mobali mosusu wana apesi ya misato akomi na 2 ans oyo lisolo ngai nazobeta oyo aye kobima ata olie tetetete mokolo mosusu ezali bandeko mwana wana garçon wana akima azonga na banzangongo asala nini fille wana kotungisa garçon wana na ndenge moke te bato nyonso wana ah, tika ah, nano ateki te ebongo mwana li ti wana akoyaka na mwana wana asimbi na loboko bongo ameli ti te e mwana azobela eboyi na boye aza na bilamba te mwana mobali akozwa mwana na mwasi bakei gambela asombeli ye bilamba nzoka mwana ya mwana mwasi wana te mwana ya yaya na ye asombi bilamba baye bazongisi asombi bilamba baye bazongisi na famille bayebi mwana wana garso akoki kozwa ye kaka solakisa bandeko na nga mwana akoya na mwana alakisi bato oyo bapesi ye ebongo mwana mwana na ye mwana azwi ye te azwi mama na bango ezokoba kaka ndenge wana bana wana misato baza na batata mibale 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 seka batata 6 baoyo bazosala mosala na ndako ya mama wana bazolisa bango jeune fille soki alamuki aza na posa ya eloko asimbi mwana lelo alali te aza na fièvre bapesi ye mbongo mama na bana soki amoni asimbi mwana na ye akei na papa na ye mpenza ya makila akei kosenga mbongo batata oyo tata oyo ayaka tata mpenza propre ayaka oyo ya lokuta ya, ya leki oyo bango bakokoma kuna te bakokangisa yo tata na ngai azalaka mabe mama na ngai azalaka boye kutu ngai nde nalobaka mpo bakangisa yo te tika koyo opesa kaka mbongo mokolo okozwa mbongo okoya mpo yo kosomba mwana na yo okozwa mwana na yo kaka na lokuta ya modele wana bandeko balandi nga mpe nakamwa nga nalobi kinshasa eza na makambo boye natali mwana mwasi wana nalobi oyo mpenza eza kindoki mwana mobali wana azosouffrir mikolo nyonso tata te mama te akei kosala bilanga azwi mwa mbongo na ye wana aye kosala mitrai na bayaka mwana wana azomona oyo bamona te fille wana ayaka chaque jour kotungisa mwana mobali wana mokolo mosusu nzambe oyo aza kaka nzambe eza na mama moko asalaka misala na ye na ba jeune fille na ba jeune fille wana jeune fille moko ayebani na famille wana jeune fille aye mpe place wana jeune fille wana atongaka atongaka na bato na ye ayebisa eh, mama ndenge nini mwana na biso eh, akola te mama mosusu wana ayebi fi wana bi alobi oh yo obota e nabota na ngai te alobi oh zemi yango ozalaki na yango mokolo nini e yo omonanaka na yo te zemi wana kutu etungisi tungisi ngai nazalaki na zemi wana nakendaki ti bakongo e nazalaki yani ah yo ozala na zemi ngai nayeba te mama wana alobi tika moninga aza na zemi aboteli biso mwana mobali mwana akomi na 2 ans nzoka ayaka mpe mama wana apesaka ye 10 000 ya mwana wana keke nde osombela ye biloko ainsiste ntango akei mwana wana alobi mama ngai nayebi famille oyo mbana oyo azoloba wana yaya na ye nde azalaka na bana ye abota te alobi ah te abota bapesaka ye na biloko boye na boye bandeko balandi lisolo esili mokolo mosusu yaya mokolo bana aye mpe na atelier wana aye kopesa elamba bakutani na mwana wana oyo alobi eh, ya chantal ndenge nini bien ndenge nini bana oyo bana baza bien alobi ah ndenge nini mwana mosusu ya sikali aza bien yeni oyo namonaki eh, kingandi awa eh, merveille alobi ke aza abota mwana alobi hmm. merveille wana aza mwana moko moto esalaka te aza mwana na ngai wana amemaka ye akendaka na ye kaka na bamibali na ye ke aza mwana na ye alobi ah ye na oza kaka wana yo ozokamwa bana ngai nyonso misato wana aza mpe na mibali misato ya bakolo bana wana te aliaka mbongo na ye ka ndenge wana Ye alobi eh, mama ayebi te. Eh, bongo mama akosala nini? Ntango bayaka wana balambi ye, mama aliaka te. Mama wana oyo atongaka wana apesa 10 000 wana azolanda. Ye alobi mwana eh, aza mwana na ye te, aza mwana ngai nabotela na mama ye mwana kutu ngai nabota mwana wana garçon wana mitungisi apesaka ye mbongo, alela mwana wana mbongo na ndenge ya moke te. Sikoyo tata mwana wana aza soda, nakomi kobanga yango, nakomi komona ekomi koleka, ekomi kaka batata mosusu baya baye koluka bana, azwi bana akei na mafia aye kopesa ngai, namoni ngai akoki komema ngambo, bato bakoki kokanisela ngai ke ya solo bana wana nabota na mibali wana. Nakomi koluka navandisa mikolo mpo baloba likambo wana bayeba. Mwana aza na age, aza na 2 ans, kutu alingi akeye koyebisa mwa mobali wana akotisa ye na maternelle. Mama wana aye kotuna, alobi ah, bongo ye abota te? Oh, abota te, mwana aza mwana na ngai. Merveille, eh, Merveille abota te, mwana wana aza monoko makasi nzunzi awa. Mobali wana ayaka mpe bana na ngai bamoni makambo, bakende pa papa na bango, bakende na bapapa ya Merveille oyo alelaka bango mbongo. Tala foyer wana bandeko, tala bana wana. Mama wana ayoki pasi, alobi ah, ntango ye akei alobi ah, mwana oyo mwana etike asala bilanga mpo azwa mbongo, nzoka mwana mwasi oyo mwana aza mwana na ye te, azoya kozwa kaka mbongo mikolo nyonso, kotongisa bilamba ya mwana oyo. Ah, Nzambe, vraiment likambo oyo vraiment Nzambe asali ke baya kolobela na miso na ngai mpo likambo oyo esuka, mwana mobali oyo apema. Na poko aye kobenga mwana mobali, aye na camarade na ye moto adefisaka ye mbongo. Mama wana abandi kobeta mwana mobali, akweyi na se. Bandeko, mwana mobali apike crise mbala moko. Camarade na ye alobi ke mama, mama tika koloba likambo. Mwana mwasi azalaki lobi topesi 20 000 aboyi ke kaka 30 000, ngai naye kobakisa 5 na, na pesi. Mwana wana aza mwana, alobi mwana aza mwana na ye te. Mama wana azalaki souple, ntango ye abandi koenregistre yango na appareil, batia appareil na ndenge yaye na bango azoloba. Garçon wana tozoloba basi bamemi bakei na ye na dispensaire, babandi koperfuse ye, abokola 2 ans. Bandeko balandi, mwana mosusu wana mosusu mpe abokola 4 ans, mosusu wana akomi na première. Mobali mosusu wana azofuta minerval fille wana nde mosala na ye, abotaka te, ya na ye nde abotaka, ye aliaka kaka mbongo ndenge wana. Aza mpe na bana misato ya ye na wana, eza bana na ye mpe bazokabula ye mpe akei na bato kote oyo bapesi oyo. Bandeko, tala dimension ya kindoki oyo eza na Kinshasa. Garçon akei kuna aza bien te, camarade na ye akei na likambo abeti na bayaka, bato bawololi, bato basombi likambo wana. Bandeko, bato bakei kulpa ya bato mpenza, bakei ntina ndako wana. Ntango bakomi, mama akomi kaka, tokɔta na ndako tosolola malamu. Eh, eh, tokóma na ndako eh, likambo oyo Merveille oyo alukeli ngai makambo, Nzambe na ngai. Bato bayaka wana bazalaka lokola eh, bato ya mibende eza. Balobi mama yo banda lelo tozokenda na justice. Eh, po tokenda na justice tosolola, mwana na ngai oyo ayokaka te, mwana oyo motu soki babebisa soki ndenge nini. Bongo yo mama oyebi likambo oyo te, bongo ngai nakosala nini? Okosala nini? Oyo mokolo bana o mwana oyo naboti na soda soda soki ayokoyoka. Bandeko, ezalaki pasi wana. Merveille azomonana te, mwisi azaza asakima oyo abiki me bamibale wana bapapa na bango nanu bayebi te. Bapapa moshina wana nanu bayebi te. Alobaka ngai na shinaka na ndenge ya mabe, bato bayebi te ashinaka koma yoka koshina moko ebimi yango wana. Bana ya yayo wana okomisi bango bana boye na mibali ndenge bazalaka. Mobali mosusu zemi bisika kolo oyebi te, kaka so bayebi so aza na zemi, oza na temps ya kozwa mwasi ke nakenda nano hôpital batalaka aza na zemi, aza na zemi te. Yo ondimi kaka, obandi kobanga mpo bayebisi yo ke viola, viol eza na mboka oyo ezalaka boye na boye. Obandi kobanga, obandi kosupporte zemi oyo eza ya yo te, obandi kosupporte mwana oza mwana na yo te, oza na temps ya kokenda ata na hôpital osalisa te. Yo obandi kondima kaka bayebisaki papa kofunda yo, ekosala boye, ekozala boye, obandi kaka kobanga biloko wana. Bana mibali moko bayuma baza na mboka oyo. Namoni mwana mobali wana ntango balekisi ngai, lobi oyo nakobeta ye ata mbata. Yo oza kizengi ya modele nini? Okendeke na mama akomi na hôpital wana, aza na liloba ya koloba te. Babikisi mwana mobali wana 2 ans. Babengi mwana, mwana alobi papa na ngai azobele. Mwana ayebi ke eza papa na ye ya solo. Papa azobele nini? Papa nakoseka na mawa. Mwana wana ayebi ke papa wana aza mwa papa na ye. Oyo ya papa na ye mpenza mpenza ayebi mpe azaka papa na ye. Malédiction nini ekozala kati ya mwana wana? Mwana 2 ans ayebi bapapa mibale. Soki akei koto oyo atomboli atie na nzoto, soki akei koto oyo atomboli atie na nzoto, akojoue role mpenza ya papa. Bandeko balandi, eza soni na pasi ya bamama. Olie oteka tanguba, obokola bana, mama osambelaka te, ozomemela bana na malédiction ya ndenge wana. Oconseil nini oyo bapapa biso tokola bazalaki kopesa biso? Baconseil bazali koyebisa yo, tala mokili ndenge ezali, tala mokili ndenge ezali, banga mwana mobali. Soki okutani na mwana mobali oyo kozwa zemi, yo kozaka na makanisi ke soki tokutani ngai nakozwa zemi. Soki mwana mobali atushe yo, kozwa ka zemi. Mwana mobali wana bajeteme ya kala wana akokomela yo ka mwa lettre boye, adessine ka mwa motema boye, asali na bic rouge, akomeli yo bajeteme tu mwa écrit moko ya français ya petepete, akomeli yo, obombi na bakaye. Oza kaka na ndako, otali boye, ozobangaka bamona ata papier wana. Mama soki amoni papier wana, ozobanga, okoki kokutana na ye te, ozobangaka na kozwa zemi. Nzeke ozemi ezalaki makambo mosusu oyo mama azoyebisa ye. Aza kaka mama orekle eh, komeka te mama, soki omeki okozwa zemi. Nani alingi oyo te mama? Mpo ozoyebisa ye ke nazaka mo mokanda awawa batindeli ngai ya bolingo. Mais lelo eza autorise na bamama na bana. Mama azolia mbongo ya masumu, alingi mwana azwa masumu mpo ye azwa mbongo. Ayebisi eke nakei kochine. Mama azeli, atie na mai ya fufu, azozeleke bakoya na Thomson, toye kolamba na ngai. Ngai oyebi ke mwana mobali oyo aza mpe na mama azosouffrir. Mama na ye nano alia to eloko moko te. Mwana na yo azokosa ye, ozolia mbongo, ondimi ndenge bazosala. Ata bato aye poto, akuti mwana na mwana, okokosa abota te. Oyebi ke mwana na yo aboti, ozobalisa mwana wana abota ete mwana aza ye mwana ya yaya. Mwana akomi kobenga eh, maleki. Me mwana na ye azobenga ye maleki. Yo kuna ozali miso kaka boye, kofina miso mpo eyebana te. Mpo na nini lokoso oyo tokomi nango? Biso nyonso toyebi ke moto nyonso aliaka na motoki na ye. Mama oyo ya mayele asalaka mombongo mpo bana na ye, libota na ye ebika. Papa azala azala te, ngai nakokolisa bana na ngai kaka malamu mpo bana na ngai lobilobi nabuka mbuma ya malamu. Me yo ozokolisa mabe, obandi kobuka malédiction, pasi na pasi. Akei poto wana, atiki bana mibale awa, okosi azozwi role wana. Yo mpe oye ozwi mwasi, mwasi oyo oboti, okoki koyeba ye te. Ma papa toloba, okoki koyeba ye te, ondimi mpe bana wana bazobenga mama leki. Yo okomi koya, bana oyo bakokana ye, biso tokokanaka. Akoki kolia monoko papapapa, mama e bakoyeya ye na yo biloko moko. Vraiment, Nzambe mpenza asunga mabota oyo eza bongo. Bozongela Nzambe na bomoi, bozongela Nzambe na bomoi. Bala mwasi oyo ayebi ata Nzambe. Ata asali mabe, akozonga kaka ndenge Bible elobi ke bato na ngai ekolakisa bino nzela. Soki moto ayebi liloba Nzambe, akozonga. Na mokili oyo okozongela nini? Kaka liloba Nzambe nde ezongisaka moto na nzela. Botika lokuta, ba jeune fille, bamama mosusu, botika lokuta nyonso bozosala wana. Papa aza wana, papa ye ayebaka eloko moko te, aza kaka ye. Yo oyebi nini? Bapapa bayebi eloko te. Ye oyebi nini? Akolanda papa na yo te, azalaka kaka bongo. Papa moko aza kaka boye, papa moko, papa wana nde abotisi yo bana, ekomi kaka papa oyo azalaka kaka bongo wana. Papa akomi yo na mama na bino na ndenge bino bosundolaka bana. Mwana oyo aza malamu nde mon fils, oyo aza bien te, oyo aza banoko na ye mpenza kizengi lokola banoko na ye. Oyo aza bien, oyo c'est mon fils. Bapapa, bana nyonso baza bana. Zala mpenza na autorité na nzela ya bana mpo obuka mbuma malamu. Vie oyo ekochange, bana na bino nde bakosunga bino. Meme basungi te, so mwana aza bien, ndenge nini bango baza bien, ekosepelisa yo. Soki mwana aza kaka bien, ekosepelisa yo. Mais soki oza na bana, oboti bana, bango baza kaka wana na bakoko, baza kaka wana, eza kaka boye nde ekopesa bino na lokuta. Okomi mobali aye mpo oyebisa ye vérité. Papa, soki olingi mwasi na yo, olinga ye. Me asa aboti bana ote, abota te. Yo mwana akomi kobenga mama, kobengaka mama te, benganga mama aleki mwana na yo. Soni, eh? Soni mpenza na mama mpe ondimi. Batuna yo te tata, oyo baza bana yaya na ye, yaya na ye azalaka te, aza na Angola, aza mpe na Angola te. Mama lukuta lukuta mpe esukaka kaka awa. Mobali wana ye kobala akoyeba makambo na bino, ata obombi akoyeba yango kaka. Mobali soki aye kokota na ndako na yo, akomi mwana na yo te, akoyeba nyonso ezoleka. Me yo bandelo okosi, akomona mama oyo bokilo na nga lokuta moko etanga kondima babenga bokilo ya lokuta te. Bandeko, tozongisa Nzambe na bomoi. Saint Esprit elobelaka biso, Saint Esprit esunga biso. Meme oza na poto, okoki koya mpe osungi mpe bato. Zala na kotala mpe ozala omona, totala bitalatala te. Abraham atalaka, amoni, alobi ke bato baza ba ange, boya tokenda na ndako. Bapesaka ye mwana Isaac mpo amonaka mpe atalaka malamu. Soki yo otali, il faut omona mpenza malamu. Moto akomona aza na Saint Esprit. Saint Esprit kati ya motu aza motu. Saint Esprit tolokaka ye na nzela nini? Na nzela ya kobanga masumu, na nzela ya kotambola bien na Nzambe na bomoi. Saint Esprit ekofanda yango moko, ekobanda kodirige yo, ekolakisa yo, tala fiancé oyo aza boye, tala place oyo, ata na ndoto akoye koyebisa yo bana bazokosa wana baza bana na ye. Me telema, yo olingi makambo ya Nzambe te, ozaka ndenge bakomi kokosa yo, ozwa bota misato, ndenge okomi tata moshine, bakomi kobambela yo nyonso. Ndimaka mpo oyo olingi kosambela te. Tosambelaka kaka mpona ke tobanga liwa te, tosambela mpo Nzambe aza papa, totya ye na mitema, apesa biso parcours ya bien. Onyati likolo, oyebi ke na nyati wapi. Moto asambelaka akufaka, oyo asambelaka te akufaka. Me Nzambe kati ya motu aza motu, akopesa yo directive ya malamu, otambola na bosembo. Nayebi ke naza na suka. Nzambe apambola bino, mabota na bino ezala na esengo, bana na bino bazala mbuma ya kitoko, ndenge bazolobi ke baza benediction. Natatoli bango benediction ya malamu na kombo na Yesu Kristo, amen. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.